Lelo ezali mokolo ya esengo pona libota bwanga pe longomo pamba te mwana wa bango ya mwasi na kombo ya Pauline Mboyo Bwanga azali kosepela mokolo ya mbota maya ye. Joyeux anniversaire, accepté de bon cœur, mes vœux les plus sincères. Pauline Mboyo Bwanga, journaliste na kati ya Canal Congo Télévision pe Radio Liberté Kinshasa, mingi penza lokola secrétaire de rédaction na kati ya lokolo ya Congo, abotama mokolo ya mwambe sanza ya zomi tope le 8 octobre ya mobu moko boye. De joie et de bonheur, joyeux anniversaire, accepté de... Loko lezali mokolo ya ye ya esengo boyeba ete Pauline Mboyo Bwanga ayebaki na kokabola gâteau d'anniversaire pe mwa eloko ya malili na baninga ba ye ya mosala. Ya solo libota baninga bayebani pe basali baso ya Canal Congo Télévision pe Radio Liberté Kinshasa mingi penza ya lokolo ya Congo batombeli na yo Pauline Mboyo Bwanga, mama na Jessica Mavuzi, mwana ya papa Prosper Bwanga pe mama Josephine Ikote Esengo mbotama elamu.